Kinshasa epoli. Botala flambeau, botala flambeau, botala flambeau, bamituka ezosinda. Tozalaka na elanga, biso yo tokoti na mbula. Botala flambeau, botala, botala Kinshasa. Mais tosuka wapi? Son Excellence le Président de la République, ozopesa bato confiance, mais bato yango bazobebisa vision na yo. Longola gouverneur actuel, longola gouverneur actuel. Ozelo te, botala flambeau, botalanga flambeau. Mboka bakoko ekufi, tolela wapi? Mboka bakoko ekufi. Son Excellence, gouverneur abina osala eloko te, gouverneur abina osala eloko te. Oyo alongwa asali rien, oyo atike aye osala eloko. Botala flambeau. Bacongolais, tozwa précaution. Son Excellence le Président, bato yo opesi vision baosala eloko te. Botala flambeau, mboka bakoko ekufi. Bolata bacostume, bolata bachaussure na bacortège wa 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 na nzela oyo mituka ezozinda. Mboka bankoko ekufi. Botala flambeau, botala flambeau. Boye kaka bana bazongi classe, mais makambo ezosimba te. Ozoyoka? Bana bazongi classe, tokoleka nde tokima, bato bakokendela nini? Tokontinue. Gouverneur actuel awa na flambeau na Bralima zero, tolakisa baimage. Merci. Mawa, mawa. Botala veni Bongolo, botala veni Bongolo, mai ezosukela nga na bagenou. Aveni Bongolo, mai esukela nga na bagenou. Soki napusani kuna, na okotinda na kei. Mawa na Kongo ya bakoko. Son Excellence le Président de la République, bato oyo opesi confiance baa bato ya confiance te. Son Excellence le Président de la République, nayebi te na moko soki ministre infrastructure azalaka. Botala, botala niveau, botala niveau ya mai na aveni Bongolo. Mapi pusana. Ah, papa na Linda. Botala na Bongolo, soki napusani kuna, mai ekoma ntina mokolo na aveni Bongolo. Wapi ministre infrastructure? Wapi gouverneur ya ville ya Kinshasa? Toloba, toloba te, baokanga yo, okufa, otika bana ebebe banga akopola te. Tozoloba mpo na intérêt ya mboka na biso. Botala Bongolo, mai ntina loketo. Soki napusani yana na tindi, tokontinue koloba. Ministre infrastructure akosi, gouverneur ya ville akosi. Tokoloba, boosala mosala te, borespecte vision ya chef de l'État te. Nakotake bino lokwa bokoma obenganga, bobomanga ebembe banga akopola te. Nakufela tata, nakufela mama. Son Excellence le Président de la République aza ya yo, ya ngai, ya.